Apota Salima. Cérémonie wana ezali yoko ya ba cérémonie oyo orataki hein? Exhumation. Eloko oyo etindanga nazonga nde yango wana mpo ngai nalobaka natiaka papa Simon Kimbangu Kiangani ametaka ye en épreuve ete soki a réussir exhumation. Moi personnellement, j'étais parti voir papa Charles Diangenda Kisolokele dans son bureau dans la résidence de oyo ya bango familiale na mokoto ah, na bureau wana oyo ya papa Armand Poiti. Papa Charles m'a dit: l'exhumation n'aura pas lieu. Et papa Simon, il y a Simon, on dit, ce n'est que ça qui lui intéresse. Et puis ceux qui et Moussa Koufa déjà, à quoi ça sert? Et non, et papa, nazwi ba garantie, ba assurance, mes amis qui sont de l'autre côté, bayebisi ngai ete ekosalema. Donc le 10 ba exhumer ye, le 11 batie ye na temple, batie corps na temple pour recueillement, et le 12 nde bapose yango na mausolée. Pas question. Ntango nazwi ngai bi ah, lokola vieux alobi boye, permettant benge vieux, soki papa alobi boye, oyo papa alobi boye, soki esalemi, papa Simon Kimbangu Kiangani aza Nzambe mpo kodéplacer corps ya mama Mwilu elongwa na Gombe soki eya na Nkamba, eza chose facile te. Natala cérémonie wana banda nga nakoma kimbangiste, je vous dis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, une cérémonie de telle envergure comme celle-là, namona yango nanu te. Namona yango nanu te. Natali bato, natali impact nango, natali réussite nango, ngabi non, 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 c'est bien ce papa là qui reste en Kamba, né et grandi en Kamba, non pas ceux qui sont nés ici à Kinshasa et qui ont fait l'Europe, qui ont des relations. Ye nde moto abongisama, aponama mpona kokonza lingomba. Place abaka di fini avec cette aventure, malamu nazonga na ngai. D'où basusu bakoloba: ah non, mpo elobamaka, mais tant tolaba kote kuna, autorisation wana epesamai na commissaire de district, epesamaki na bourgmestre bona boye. Papa qui représente le chef de l'État na Mama Mwilu alakisaki ete ya solo azalaki koponami mwasi ya Tata Molimo Santo. Ezalaki aza te, alakisaki yango mokolo ya bokei na ye nde lobi. Tala ba ange baye kozwa mama wana. Mama ngo azalaki nani? Mama Mwilu, motema kitoko, koloba na ye avec douceur. Aza kogangela biso bakoko moko, yeba te aza koganga, akosala remarque, mais na kidouceur nyonso. Kutu veut dire kozala kaka motema mabe. Tozalaki bana, mais mama Mwilu ayebaki ofanda na bato na biso bakoko na ye. Yango wana, batata na bamama, lobi eza mokolo monene ya mama Mwilu. Totambola na solo. Bafeti na biso, ndenge toyebeli yango, la veille faut tosalaka basacrifice, totiango na mabondeli, pamba te distraction na lingomba ekoti mingi. Distraction aburo, c'est-à-dire lingomba oyo bamonelaki yango mpasi, 37 000 famille bamoni mpasi mpo likambo yango toma lelo ndenge yango ezali. Touti mosika mpona kowela likambo. Touti mosika mpona kowela likambo. Elelo elonga ya bana Nzambe emonani. Satana. te. Me biso moko bakolo likambo, ayaya, soki otali makambo mosusu mawa. Toza kodetenir secret epai ya Nzambe ezalaka te. Nzambe aza kodevoile basecret nyonso. Me biso etamboleli koyinana soki totiaki kamwa bolingo ata moke, oyo nyonso etikali eza eloko ya pamba. Vraiment batata na bamama, mbongwana malamu ezala, pamba te bipai kaka towuti toyebi. Bakoko na biso bandimaka te qu'un jour, c'est vrai, baza koswana Papa Simon Kimbangu, qu'un jour lingomba oyo ekokoma na mikili ya poto. Nani aimaginaki yango? Mais lokola ye moko na baprédilection na ye aloba ebele, yango nde kondima na biso ezalaki. Me toye na poto, dimanche tofanda kaka na bandako. Me towutaki na Kisasa, tozalaki kosambela. Me toye na poto, ayaya, oza kokende ndako ya Nzambe wapi yango? Ozala na Belgique, ozala na France, ozala na Suisse, ozala wapi, moyen ezali te. Kimbanguisme oye! Me nzoka nde Nzambe azali, ye moto azali kaka maître ya temps. Ntango abeti kaka ngonga, ayaya, mosala esalamaki te, esalami te. Lingomba ebandaki wapi yo? Muna ya kunzo. Muna ya kunzo. Ah, Kimbanguisme oye! Lingomba ebandaki wapi? Muna ya kunzo. Ulonzo engeye. Ndako na ngambe na mboka nini? Ku Suisse. Ah, merci. Ku Suisse. Genève. Lingomba, c'est-à-dire ntango Belgique alobaka ye, c'est vrai, toke kuna kaka mpe na ndako na ngai. Ingete. Na Suisse kaka wapi? Ndako nzo engeye. Eh. Yepa mbuta mwana ku tata kisolokele. Mais na Suisse, pourquoi bato ya Belgique balobaka ke bande epai na bango? Parce que na Suisse tobandi lingomba na ndako, tobandi kosambela, koluka bandimi oyo bazoya kotala papa kulutu na Suisse. La majorité bazalaki bato ya Congo Brazzaville. Soki baye korendre papa kulutu visite, nde tozwi contact. Sikoyo bango baza koya, ale tobandi kosambela, tobandi kosambela. Soki bainvite biso na conseil œcuménique, todefi kutu na mama kulutu, tolobi yo papa tikala biso, babengisi biso. Me koran yango bato soki boni, me ntango tokoyeba soki toyoki yango na kasete, tozalaki nyoka ya plus de une vingtaine de personnes. Bavoi ezalaki kobima kuna, batata na bamama. Nzambe soki aza kosala likambo na ye, Kimbanguisme oye! Sikoyo biso tochange na biso mboka, bato oyo mpenza bakosimba eloko yango batikali kaka misato oyo tolobaka mpenza ke bato oyo bakemba, c'est-à-dire oyo bayebi lingomba, batikali bango misato baza kotatone. Kotanga na biso toyaki bato ebele te na 66. Nga na ye na poto, nani azalaki ya na 66? Aha. Papa Michel, soko tombola loboko po otie kwali kutu yakanisi nalingi naloba 96. Kimbanguisme oye! Tokei Belgique, kuna lingomba ekomi neti omoni ena mpe soki pétrole eza kosila. Tokei na Belgique, ale tobandi lisusu na cave na biso, ale toza kotuta, tobandi koluka bato na banoki bangisi bakomi koya e kuna babondelake baza koya. Tokomi kosambela, tokomi une vingtaine. Ah, bakimbanguiste bakomi kokita kouta Kinshasa, sadi baza koya na poto. Tovandi, ale tobandi kopusana e kamwa une vingtaine ko nde koya. Papa ayaki oyo boyokaka beki 244 passagers to bandimi, mais biso tozalaki une vingtaine. Nalobi bongo, bato yango tokolesa bango ndenge nini? Toza mpe ebele te, bandako mpe biso bakimbanguiste toza mingi te. Banani bayaka na 78 bazali awa, bauti Kinshasa, baye na papa na délégation? Non, 78 voyage ya liboso. Na 81 namonaki yo Mutakifuti. Bino nde boyaki. Papa ye deux fois na délégation. Papa Mfuma Ndongo aye na Papa Mfuma Mbanzi. Veut dire namonaki neti nayebi kutu te moto agaliaka loto na ndimi te nasepelaka ndenge wana. Kimbanguiste oye! Oye! Omoni lokumu ya Belgique fierté azalaka nango nde yango wana. Oyo biso source de source. Non, Suisse alobi biso nde source de source. Parce que esika oyo batiaka bo totia libanga te ti lelo kutu nanu totia yango te. Kimbanguiste oye! Libaya totia nanu te. Tokotia eh? Eh. Boyebi lingomba mpenza na poto depuis mbula nini ezali koexiste? Depuis 75 hein? Eh, ya liloba ya otompa. Kimbanguisme oye. Busiri 40 ans, non 2015. Oui, 40. Oui. France yina yenge ye mama France. Ouais, ouais. Kimbanguisme oye. Lelo na biso mpe ekomi mosika. Problème eza te. Ye moko ayebi ndenge abongisaka. Eza boye te. Eh? Ingeta mama. Bo bino moko boyebi ata na lobi makambo kama il faut tokoma kaka esika wana. Toyebi yango eh? Ah, bana mama Mwilu nalingi namona bino. Nani akofungola nzela? Nani akofungola nzela? Ah, mama présidente Yasmine alingi alakisa eloko mpe na bango. Omoni makambo yango? Ah, ata bawelaka wana mpenza vraiment weli yango na ntina. Ah, mama Christine. Ah, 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 ah. Christine. Ya weli. Eh, lobi mama na likambo eza boye te. Alati alati uniforme. Mama oye. Uniforme, uniforme everyone. Saelo na mama. Ah, en tout cas. Nga na gazeta kobimela na Choteki. Nde na kamwe. Ah. Aïe, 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 aïe. Batata oye. Ah, fiche na ye ya solo. Ah, fiche papa. C'est très important. Oya ni fiche. Na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Tata Molimo. Tusamo unasola kwangesi ye mwana mwanda velela tufukamane muvutule funda lya matundu kwa beno batatu bandongo unakebali tukebelenge fuku lya mvimba lutulwakisimukia tuizilingi munzo ya nzambi nzo ya vauka vingilanga kina kya mpasi kwa betu kina tukuzitanga mbalu kwangete tanzambi tangu lutuveni pasi kotwakiwelelesa bankwa nsambo bavelela muntima kalisi bamona nzambe lumbu samba nukya nsambo atikya vundu vunu ilumbu kya lumingu kiwavunda nge wa nzambi eto matempelo mazinzoza nzambi mameli zibuka munza ya mvimba mukembelele esanisina nge wa nzambi eto betu mpe ku Yerusalemi katuvilakane dyoko kadi meso manza ya mvimba matadili ku Yerusalemi bika bisamu bya nza ya mvimba bya vuluza watuvuluza luwidi luwidi munkanda nzambe kadi zulu ikunda keno toto entsikula malu pasi zetu kutya ntsangu luzebiso niku niku likotele munza ya mvimba pasi ye mpasi ye mpasi ye mpasi Dowa Nzambi etu tutadila, twanyonga, tala zimvita, tala lufwa, tala maladi, malema mpe makotele munza ya mvimba. Mbebe eno isalisi muna ntangwa mpasi luiza lwa tusalisa. Lutuwa mu mboka zetu banzela na Afrique, banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Malutawa mitabwa kuna Brazzaville. Tuvuva mu Lukondolo, tuka Brazzaville, Kinshasa, Angola. Makongo mama tatu munsiru lumena katuyambule muna moko mankali ya mpembako. Tusikilisa lwa lwa sima zimvita. Vita za kalepi. Banzela mutazibundu minkuikizi yeminde mikuikila. Banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi nkangu vaika mu Yerusalemi. Matukuizanga mu Yerusalemi benu tumene mazaba. Bika mpendo sezenu za tala kuna esu la simamvita. Sitwa vaika kungana ilanda programu zisidi kunima. Vitentu salama nima wakengisa sumbule onzo bya kalepi. Munazola kwangisi mwane mwanda vela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tolandi matei na biso tata pasteur atei biso abandelaki na banzembo ya bayuda ke na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Na ntango ya tata Nzambe asalaki mokili na ye, azalaki na programme ezali ete mutu na mutu azala bien mpasi ezala te. Kasi toyebi ke ange Lucifer abebisaki kuna na likolo, Nzambe akitisi ye na se. Ntango wana na se moto azalaki te, ye alobi oyo eza mokili na ye. Ntango asali Adam, ye aza kotala na ye. Pe ntango aye kosala mama Eve, ye azalaki kotala na ye. Ezalaki na ntango kolo tata Nzambe atiki likolo aye kovandisa bango. Souvent na 15 heures. Soki esili tata Nzambe abongi ake na ye. Tour ya Satan aye komeka Adam. Mais Adam aza na puissance mingi ya tata Nzambe, azalaki kobengana Lucifer, Satana. Esalami mbala moko, salami ya mibale, ye moko Satan amoni ke na Adam akokoka te. Tika ete nakota na nyoka, nakende kosolola na mama Eve. Kotaki na nyoka, ke kosolola na mama Eve. Oyo likambo Nzambe apekisaki, ye asaleli yango. Ntango asaleli yango, ake koyebisa mobali na ye Adam. Adam au départ aboyaki, mais mama Eve asalaki tout. Adam aye kokweya na motambo wana. Eye komonana ke eza susu bango te, babebisi, bakimi. Ange Gabriel aye kobimisa bango. Nzambe atuni bozali wapi? Tozali awa. Mpona nini tobebisi? Réponse Adam apesaki toyebi yango. Mwasi oyo opesa ngai, tala makambo asali. Nzambe mpe asepelaki bongo te. Kambo Adam alobaki, Nzambe asepelaki te. Banda ntango wana pasi ekotela biso. Nzambe akima, abunga, tomonaka ye te. Eza lokola moto akufi sikoyo, abungi, tokomona ye lisusu te. Awa boye tozali, soki un tel akufaka ya bimi awa, bato bakokima, bakopanzana. Po lumière wana moto ya kozongela kobebisa bato mingi. Yango tokufaka, bowutaka na mabele pe bokozonga na mabele. Programme ya Satan abebisa bato nyonso. Tina Nkolo Yesu ayelaki ko recuperer biso. Tata Simon Kimbangu ayaki pona ko recuperer biso. Makambo oyo Nkolo Yesu na ntango ye azalaka na mokili, bango balobi nyonso na ekeke ya mine.